bino bengana ba ona zela lelo ba koma ba fazer bokanga ba ona kindoki lelo ba koma gauche droite vina ba moto tambo suma la muté et pas yo zali na tongo na lelo mais ko sunga yo mais ko bénéficier na lipombo na tongo na lelo luka bango baza bato on négliger te so ba buti mabolongo na se libonde le ba fele nzamba yo karumba na moko yo muto sabota yo muto botu na lipombo moni fait du monde benenge biso na tongo na lelo non quand te mama la mo esate muto akadze bango malamu osate menga na taliso na tongo na lelo katemo malamu ezaka Yesu ngala taliso na tongo na lelo moto abatela ezaka Yesu na memele évangile ya kimia pe évangile ya sengo évangile ko soutenir et ko lendisa motema ya moto moko na tongo na lelo na présenter Yesu quel que soit bitumba quel que soit conjoncture ya libota quel que soit. Bonjour les bottes na Zambie. Tout poussé lisusu na etandoviki pene na bino otozoka mwa ntango molai towanda koyokana te mais tozalaki kere moko biso pene mpe mosika tozosungola kozonga ya kopartage kombo ya Yesu Masiya na ntango na lelo epai ngai tozwami napesi yo bambote na kombo na Yesu tika ete Nzambe azwa lokumu tokangi misu. Père de gloire, je vais gérer. Papa, lokumu ezonga epai na yo. Na senangolo kitoko yo opesi biso to mona susu. Mercredi ya lelo. Na makasi na biso te papa na senangolo na yo. Yahweh tika ete ozo lokumu kati na moko na moko. Tika ete journée lelo et dans la journée lipambo lipe journée sengo. Toyeka ko défendre ba felin na tongo na lelo. Il y a déjà ebele ba monaka ba eba kufela ba boti baza sunati na te mais to lingi to partager na tongo na lelo to ba ete ba fele baza na tina na présence en Nzambe tika yo zo lokumu na kombo na Yesu e bandeli émission kino na suka na sena loboko na yo na kombo na tata amen. Bien-aimé, merci Nzambe azwa toujours lokumu na pesi biso mbote na tongo na lelo tozo basé sur thème pesi biso na tongo na lelo Jean chapitre 4 verset 1 à 5. Bien-aimé, tu as dit qu'on défendre yeba bungisa baboti. Ba yeba dasu na baboti te, bazomo na wete. Lokola moboti ya sena moya zate, lokola vie esuki. Pe mo kiloni ko traiter bango na balolenge moko ya mabe. Mais ngana yo tolingi to lendisa manatongo na lelo, ko landisa ma thème o to pesi kati na wesika. Bien-aimé, biso tokufela baboti tokufela ba tata tokufela ba mama bien-aimé nangina ebisa yo na tongo na lelo oza moto ya pamba te oza motuya mais moto akoluka ko combattre yo amona yo pamba lokola baboti bazate soit nouvelle opé message de comme la ngai na yo ozolanda biso na nzela na groupe mais na lendisa yo bible lobi les pères des orphelins les maris des veuves bien-aimé tata ko kufa maman ko kufa mais na tata moko ko telema oya ko na mosungi ya vie na yo na présenter na tongo na lelo c'est Yesu Masiya yende papa ya orphelin yende papa ya veuve ceci beaucoup vont na sika moko vieux comme libino passe ozalaki na tata na maman bolaki na vie moya malamu bonne ko vie moya pasité mais un moment temps tata za le sous-souté si les pongo bino bondo fanda bandeko tata ba yo boto la bino bino me yo dona ngana sena ta oyo quel que soit et comme la paye na famille quel que soit comme la paye na libota bino me luka bango tata mosi luka bango mama luka bango baza bato ko négliger te libonde li ba fele nsamba yo ka ngona mbala moko yo tangisa bango pinzo ni tango molai bana suna via ya marché te nyoso dina ba bien vie na bango bino botoli et pa yo sali na do rappelons na tongo na lelo bino me so ke zayo ozo cette année na matin doté na tongo na lelo bien même luka bango pour comme le problème na vite bien même sangisa bango reconnaître ete les parents bino botela ki ya na bino les parents botela ki mama na bino azala bandeko azala bana il faut basime les parents na boti bino bengana ba ona zela lelo ba comme ba fazer bokanga ba ona kindoki lelo ba comme gauche droite vina ba moto tambo suma la muté et pas yo zali na tongo na lelo mais ko sunga yo mais ko bénéficier na lipombo na tongo na lelo luka bango baza on négligé te so la buti mabolongo na se libonde le ba fele nzamba yo karumba na moko yo muto sabota yo muto botula lipongo moni fait du monde benenge biso na tongo na lelo nzamba ba fela telemi benenge biso na tongo
ntongo na lelo mobatela ba veva telemi alinga défendre ba oyaye yo mto bongana mama koma yolela esika vona suna ba nesate yo boboto na lipompo ya ndeko na bino boyo kamela na ntongo na lelo banzambe bimaka na moto yo ona lina essentiel ya koyoka lelo banzambe bimaka pamba te lelo banzambe tango bimaka ezakala befe nango na ntongo na lelo na ko partager na yo mtu ba sabota yo mtu ba bwaka yo bamona yo tina te mais Yesu Masia amona yo tina akufa kina kurusu pona yo bine me kozonga sima te kokota gauche droite te même ici ba bwaki yo libanda bazala libanda moto abatela bango nzambe mais moto poussa bino ete bokoma libanda lelo ba récupérer ba bien na bino lelo ba récupérer misala na bino lelo ba récupérer bango mera yo o mobota ngeko bokola o mobota pesa kibino o mobota tikela bino na sena moy na lingina yebiso na tongo la lelo soki yoki matia oyo luka bango epa yo bazwami bazaba na ndeko na yo bazana makila na yo ko saboter bango te pote lobby ya moto yo yebite oko juger lelo obengani bo bakoma fazer mais nzamba obatela ba orphelin nzamba obatela ba fazer bazana sous d'autre ya nzambe na bomoy mais matia oyo lendiso na tongo la lelo nzamba epona kosunga yo muto konde pa yo zwami biso pe lokola tokufela baboti tomone lokola mokile za pamba mais toluke nzambe na présenter Yesu na tongo na lelo na présenter Yesu Masia na tongo na lelo mobali ya ba veuve mobali ya ba orphelin ezali nzambe na bomoy sika nzamba bona yo sika nzamba salela yo sika nzamba futa yo sika nzamba kota likambo na yo na tongo na lelo akotaka likambo ba orphelin na tongo na lelo akotaka likambo ba délaissé na tongo na lelo ayeko sunga mama moko mama amoni lokola mokile za sute mama amoni lokola suti na te na sena moyo mama na présenter Yesu papa na présenter Yesu mama tike ko pomba te na bana c'est si yo zumosi ni alibanda ola ba boko na bana nayo ekomi ba fuya ekomi ba manipuler ba mabe papa ofandi pe fongola na maboko na tongo na lelo mama fongola maboko na tongo na lelo papa ane mamukumba ya bana akuta kino ya ngo eza bana ba orphelin ba négligent orphelin te ba mona orphelin pomba te na sena moma oyo mobala ba ya ba foya telemi défenseur ba veva telemi ay ko kata likambo ngona yo lela tango molai même ce tango molai otora sous solution te omoni mokile ko bipomba nenga siro na tango na lelo mokile ko bipomba te nenga siro na tango na lelo e ba boti saka e ba mona katina te ba mona ba katina lobi tozoni na histoire ya Joseph ba mona ko la na tina te mais na mobu ya Zambe azalaki na tina ya ona ko présenter Yesu na tango na lelo na bomo ina yo na ko présenter Yesu na vie na yo mutu makambo zo komela yo obiso todo na sena tango na lelo bele luka bango e pa yo basomi même si relation za la rater téléphone bazaba na ndeko na yo bazaba na leki na yo pourquoi tiki bango libanda même si bazo te sika ya pongi soki ya kolia ko sanga tatela biso likolo akombo na kabutu na moyi mais sika ya kovanda il faut la assurance ya vie ya mutu zambe la bomo ya mona yo ngai na ozola na pene pe mosiko do lokola ngai kozonga simate bibelo bino sotenge ngeza wolo te tika bazwa mengono tobuka babolongo toluka nzambe baoluka biso même si baboka bino na bafai fond baoluka bino même si bakipa bino te baoluka bino menga na présenter Yesu na tongo na lelo défenseur baveuve nde nzambe na bomoyi yakata makambo batatu na te Yesu ngana toluki na tongo na lelo tika nzamba mona yo tika nzamba pambola yo tika ba mona ndenge ba moni yo lelo bakanga yo photo menga na bimokeli no lokola peso pema yo na muki na tongo na lelo même si komi na yo moleki nsela ove basuto obanda wapo osuka wapi ngana ina biso na tongo na lelo Yesu Masia aza na posa na yo Yesu Masia iko console yo Yesu Masia iko sala le bolam o mokile ko sala te c'est si pour marcher dans moment moko ya critique moment mo ya passé okomi mituna ebele soki papa na biso azalaki na bomoyi vio to mene na moto to mene na ngote bele metata moko etikala ezaka Yesu oya konsola mitema ya bato nde ezaka nzambe na bomoyi naza lelo mpe sote na ntongo na lelo kolangisama verset Jean chapitre 4 verset 1 à 5 eza libonde na biso ya baorphelin eza libonde na biso ya baveuve le père des orphelins le mari des veuves nzambe alinga mona orphelin moko orphelini moko na ntongo na lelo apangwisa mpinzoli oleli ntango molai kotuna mituna ebelebele te nalendisi yo kosimba kisi te kokende ndaka nganga te vre nganga ezaka Yesu Masia buka mabolongo na se libondoli na ngai na yo nzambe akango na kimia meme si epai bazali bakobenga bino bakorekonetre ete wana bamona ndeko na biso soki tosabote ndeko na biso tobenga bango baya belenge baobenga yo baoluka yo me ava baluka yo mokeli no aza na bomoyi azobatela butu na moyi
to bate bele batondani na nzela bana batondani na nzela ba maman batondani na nzela to bakate batona kindoki non quand maman malamu esate muto akate bango malamu esate menga na taliso na tongo na lelo quand maman malamu ezaka Yesu ngala taliso na tongo na lelo moto abatela ezaka Yesu na memelo évangile ya kimia pe évangile ya sengo évangile ko soutenir et qu'on lendisa motema ya moto moko na tongo na lelo na présenter Yesu quel que soit bitumba quel que soit conjoncture ya libota quel que soit batikibino libanda ezala moto moko so bateleza Yesu zamela bomo boyo te tata mosa boyo tata boyo mama boyo mais ça maboyo akate azazamba ba ofele tika ete ofele moko motema so kimia na journée ya lelo tika ete ofele moko alendisa na tongo na lelo tika mama veuve moko alendisa na tongo na lelo lipongo baboto la yo est-ce que on memana bana bas ezate bokomi kotambola na bango na nzela luka nzambe na ngaza na bomoyi luka nzambe musanza za na bomoyi nzambe wana salaka nzambe wana kokisaka pose ya mitema ya baofele to vivre na matembele lobi to sabato mais na senge pa ino kosimba kisi te makambo mabe kota te na bomoyi na yo na présente Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na tongo na lelo tika nzambe na nga zo lokumu na bomoyi na yo tika nzambe na nga afuta yo tika nzambe na nga salelo bikamwa Jean chapitre 4 verset 1 à 3 eza moko eba verset ekosunga yo Luc chapitre 13 verset 2 eza moko ekosunga na tongo na lelo na memelo ka prière na memelo ka libondoli na memelo kimia na memelo sengo Matthieu 24 te dit tango te di ngonga te tika tenga no tolenge na tongo na lelo tika tenga no tozana na présence nzambe na tongo na lelo mais ya motu ya ko tika nzambe te yene mobala ba veuve tika nzamba mona yo tika nzamba zo lokumu to beteli Yesu maboko et pa ito zwami Yesu kitoko boyo to rozwayo wapi Yesu sengo boyo to rozwayo wapi menga na présenter ka Yesu na tongo na lelo tika yete verset dans la clé na bomo na ngai na yo Jean chapitre 4 verset 1 à 5 zamena lola azwa toujours lokumu. Père de gloire, je vais gérer papa te précieux merci na malendi sikitoko lendi sibiso pour la soutenir libote pa ibazwami ebele pe bazoleka na vale ya baka ebele pe bazoleka na mobu oyo menga na présenter Yesu lokola mokonzi pe mobikisi ofele mo bazolanda ngai partout pa ya zwami ceci ke bino pe basabote bino ceci ke bino pe baboka bino biloko libanda ceci ke bino bamona bino tina te ceci ke bamona bino lokola la mesa ngi tina zangi fale balisi libanda menga na présenter Yesu na tongo na lelo yenda zali maître ya bomo ya ngai na yo yenda kota na makambo na biso tunaka te na tongo na lelo Yesu akoti problème ya fele moko Yesu akoti problème ya mama veuve moko tuluka liboto na likola na malokola chaîne mama mema bango atako kobetela mbula me basela tongo na lelo na présenter Yesu akoti likambo na yo Yesu akoti likambo libote na yo nzambe na nga zala mosungi malamu nzambe na nga zala mobeteli malamu ne derese moko azolela nofele moko azolela pangwisa pinzoli omokili ekopangwisa te bakoluka bango epai bazwami nebike lipomboli ya bonzambe nebike litia oyo elimbisi moko na mosusu bakoluka memisi baza na fefo bakoluka me bazalaka ntina epa nzambe namonaka ntina tikete nzambe amona ntina na mama moko tikete nzambe amona ntina na elenge moko na ntongo na lelo libondeli na lelo na partage na yo epai yo zwami ngai yo mpe naza lokola motei na ntongo na lelo ngai mpe nakufela wanga moboti oyo nga tata tika ntango molai me natalaki gauche droite te natalaki ka Yesu masiya nabelelaki na moma nyonso tu ayando nanga lelo nabengami mosali na nzambe bino nalendisi yo kozonga nsima te tikete libondeli oyo ezala partage de pa yo zwami na kombo na Yesu amen.